bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye. Nazo beta lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo bazosala nyonso bayeba bazoluka bakomprendre bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo yo boyaki kosunga ngai nabundi ngai moko ti kolo ekosala ngangu alors kobebisela ngai réputation te na lokuta na yo comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Olio mituna milo ino question tunane na la kisayo secret na ngai. Olio yo ina moninga sans raison yakande na la kisayo secret na ngai. Olio yo kote langanda kwanganga tunane na la kisayo nzambe yambiye. Olio yo loba kenga na simba kisi yakande na la kisayo secret baluka yeyo nzamba tombolinga lelo to bafina yeyo tala nzamba bimisinga lelo to batia bakalo yeyo nzamba bimisinga lelo to libote bwakisa yeyo tala nzamba tombolinga lelo olio yo kosela ngai makambo pusana na la kisayo nzambe ya lula olio yo kende kotonganga partout yakande na la kisayo orphelin na sunga olio yo bwakela ngai maladi yakande na la kisayo bango. Congolais et Congolaises, patriotes résistants, Bana Congo lelo ezali mokolo monena pona biso bangbandiste. Lelo le 21 mars 2022 ezali mokolo monene pona biso bana ya Monsieur Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba. Ezali mokolo oyo ekoki koleka te sans que nakoka ko rendre hommage na mokonzi na ngai na kumu na ngai na molakisi na ngai na kombo ya Monsieur Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba. Peuple congolais résistant, le 21 mars 2021, boyebi très bien to perdaki moto monene na mboka Congo, président national ndenge na oti koloba molakisi na biso bana Congo. Moto oyo alamusi biso tango tozalaki na pongi abibolamuka mama Congo eza kokenda. Tokotikalaka jamais kobosana na mémoire na biso. Yango bomoni mokolo ya lelo naleki liboso na bino. Nazali kokenda na lombango na ye koyebisa bino ki ete Ngbanda Nzamboko Atumba. Kozanga émission oyo te. Na bato nyonso oyo bazali kolanda ngai to o bakolanda nga en différé kozanga na émission oyo te. Landa yango kabola like yango po moto nyonso a profité na émission ya lelo akoka kolanda yango. Shalom. Boyeba très bien bandeko na ngai depuis 1997 ou bien ndenge ba français balwaka depuis 1997. Mboka na biso Congo, mboka na biso Zaïre ekomaki occupé na maboko ya ba Rwandais, ya ba Ougandais, ya ba prédateurs, ya ba multinational ba occupaki mboka na biso. Est-ce que ba occupaki mboka na biso po ete tozali kokufa nzala? Ba occupaki mboka na biso po ete ba ya ko sauver ba bongisa mboka na biso? Ba occupaki mboka na biso parce que ba yebi ete mboka Congo ezali na bakita na si ya mabele.
na se ya mabele ya mboka Congo tozali na bakita tozali na biloko ebele. Na poko na lelo ndeko na ngai nalingi ete boyeba na 1997 bato oyo biso toyambaki bato ya AFDEL, association ya AFDEL ezali association ya bamboka ebele ya bapays ebele au moins 7. Rwanda zaki na 4, Uganda zaki na 4, Zimbabwe, Angola, association ya bamboka ebele oyo esanganaki pona koya kokipe mboka na biso Congo. Ebele katikati na biso toyebaki te, tozalaki komona ete baye kokangola biso, baye kosikola biso na mboka Zaïre. Mais lelo oyo boye to comprendre ete bayaki kosikola biso te, mais bayaki nde kokipe mboka na biso Congo Zaïre. Bayaki AFDEL ayaki na Laurent Désiré Kabila. Et lokola ayaki na Laurent Désiré Kabila, bamoni ete Laurent Désiré Kabila a changé position, a commis patriote. C'est alors que babomaki Laurent Désiré Kabila. Bayaki na balongoli Laurent Désiré Kabila na koboma batie Hippolyte Kanambe obino bobengaka alias Joseph Kabila. Alias Joseph Kabila vandi 18 ans na kati ya mboka na biso mopaya. Mama na ye rwandaise, tata na ye rwandais. Bazui batie na moto ya mboka na biso, na ba multinational, na ba impérialiste, na Rwanda, na Uganda, bazui bato, bazui politique Kanambe batie na mboka na biso, et soutenu par nos prédateurs pendant 18 ans. Alors, ndeko na ngai, Hippolyte Kanambe baye kolongola ye kaka ba prédateur wana nde batindiki ye baye kolongola ye baye kotia siasa ipi moto oyo azali koshofele Hippolyte Kanambe kiti na kombo ya Félix Tshilombo. Félix Tshilombo azalaki élu te. Félix Tshilombo azali moto azali koshofe kiti oyo ezali ya Kanambe. Ezali kiti ya Kanambe yango Félix Tshilombo azali koshofe yango. Azali koshofe yango po na mo atamoke. Sasa epi Hippolyte Kanambe azali kolengela lisusu po akoka kozonga. Na ebonga na ye. Mais lelo eza sujet na biso te. Wana eza kaka introduction. Peuple congolais, peuple zaïrois, résistant, patriote. Mokolo na lelo ezali mokolo lokola mikolo miso te. Mokolo na lelo ezali mokolo oyo biso bana ya Beparekoza tozali ko rendre hommage na kulutu na biso, na tata na biso, Monsieur Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba. O nazali kotanga kombo na ye, que son âme repose en paix. Mais bandeko na ngai nakokenda pele mele. C'est-à-dire que nakoyebisa bino ndenge ni tosalaki na Ngbanda. Qu'est-ce que Ngbanda a fait? Ndeko na nga bato mosusu boyebaki Ngbanda bien te. Eloko nino Ngbanda asalaki. Ba livre nini Ngbanda akoma. Mosala nini Ngbanda asalaki. Mais bandeko na nga boyeba ete Ngbanda azali moto oyo a joué rôle moko très important na mboka na biso. Et na rôle oyo a joué important azali moto moko tokoyoki jamais kobosa na ye. Jamais tokoyoki kobosa na Monsieur Honoré Ngbanda. Parce que a joué ba rôle ebele na kati ya mboka na biso, na tango ya mboka ya République du Zaïre, et puis na résistance. Ti akeko kufa. Akufi tête haute. Akufi lokola patriote résistant. Atikali ko traite. Atikali ko zala traite te. Pendant que ba collègue nae, ba tomosusu, ba zana mboka, oyo bazwaki formation lokola ye,
ba trahi mboka. Alors, qui était Monsieur Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba? Na yebi ete bato ebele ba yebaka Ngbanda te, mais na komeka un peu koloba mwa moke qui était Ngbanda Nzamboko Atumba. Ngbanda azalaki un patriote. Et qui est un patriote? Un patriote, c'est quelqu'un qui aime son pays de tout son cœur. C'est celui qui aime son pays de tout son cœur. Et Ngbanda alingaki mboka na ye. Koleka ba mboka nyonso. Atikali ko trahi te. Atikali koteka jamais mboka na ye. Atikali jamais koteka mboka na ye. Monsieur Honoré Ngbanda azali patriote. Moto oyo atikali jamais koteka mboka na ye. Parce que azalaki patriote. Kozala patriote, azui ba sollicitation boni. Ba sollicitation boni, ba okipa ba proposer yete. Mais Ngbanda aboyi ba proposition nyonso, oyo ba okipa ba pesa kiye, parce que alingaki mboka na ye mingi koleka. Soki lelo totali, bandeko ebele, bo bazame bakulutu ya Ngbanda, lelo baza na mboka. Baza ko travailler na ba occupant. Bateki mboka Congo. Mais Ngbanda azalaki moto ya yambo. Oyo ba occupant ba proposaki ye po akoka ko travailler na bango. Mais alobaki ete akoki jamais koteka mama Congo. Akoki jamais et jamais koteka mama Congo. Mboka na biso toza na besoin ba patriote. Que ba jeunes congolais, jeunes zaïrois, congolaises et congolaises botelema. Chaque mboka ezalaka na besoin ya ba patriote. Mboka nyonso tout soki ezangi ba patriote, mboka wana ezali ya kobeba. Et puis mboka wana bato banso bakoya kozwa yango. Botala exemple oyo ezali koleka na Ukraine. Epesa biso ba congolais mayele bwanya. Quelle que soit puissance oyo Poutine azali na yango. Quel que soit ba mandoki na yo azali na yango. Nazali komona ba jeune ukrainien kolongwa wa na États-Unis. Bo bazalaki na armée awa. Bo bazalaki na ba société azala militaire ou pas. Bazako zwa ba avion bazako kenda na Ukraine pona okenda obunda. Ndeko nanga peuple congolais. Makambo oyo ezako pesa yo nangai leçon te. Yo nangai tozako zelani ni poto koka ko longwa awa ko kenda na mboka na biso pona kobunda ko benga na occupant. Quel que soit makasi oyo occupant ko zanango. Et puis occupant ya biso azali tala moke awa boy. Azako tu makasi te. Occupant ya biso moke awa. Aza makasi lokola Russie te. Bon moi soki ezalaki Russie. Russie nde attaqué Congo, c'est que tozwa Congo totiki yango na maboko ba Russe. Mais bandeko na ngai exemple ya Ukraine epesa yo na ngai leçon ya kotika la patriote, ya ko résister contre le mal, ya ko résister contre l'occupant. C'est de la même manière que monsieur Honoré Ngbanda a salaki yango. Ngbanda a résisté contre l'occupant. Ngbanda a formé biso. Ngbanda a créé plateforme de résistance na kombo ya apareko. Po ete résistant nyonso, patriote nyonso, akoka kozala na kati ya plateforme oyo pe azwa moyen ya kobunda. Ndeko na ngai, patriote résistant, peuple congolais, Ngbanda était un homme d'un grand esprit. Un grand esprit. Lokola ba esprit aba Martin Luther King, j'ignore. Ngbanda était un homme d'un grand esprit. Oyo bato mosusu ba yebi ete. Oyebi bandeko na ngai nazwaki ngolo. Nazwaki grâce. Un jour Ngbanda nomaki ngai lokola conseiller principal na ye. Na kati ya cabinet na ye. Et tango monsieur Honoré Ngbanda a nommé ngai na bandeko mosusu
on a kotanga komo na bango ate apesaki biso formation et na formation oyo je me souviens très bien na kozela bino exemple moko Monsieur Honoré Ngbanda kaboli na biso expérience na ye na maréchal Mobutu Sese Seko Kukumbendo Wazabanga mwana mama yemo aza koloba bi Delphin ngai nazalaki pembeni ya maréchal Mobutu Sese Seko okomona nasali ba analyse nanga géostratégique géopolitique ya Afrique centrale makambo oyo ezali koleka na monde entier na ye na présenté yango na président de la République azwi yango atangi elobi asali na eloko mosusu mais cela ne veut pas dire que ngai Ngbanda nazaki koboya kosala mosala mosusu mpona maréchal Mobutu nazalaki kozonga chaque fois pembeni ya maréchal Mobutu koyebisa ye mokonzi nasali analyse très bien mais pourquoi yo o décidé boye on a problème ya ba makambo par exemple Afrique centrale abi maréchal Mobutu azalaki na géopolitique na géostratégique ya monde entier c'est un chevronné na makambo ya oyo etali géopolitique abi Ngbanda omoni mboka wana Rwanda mboka wana Uganda soko moni bango lelo na mwa mapapu boy mwa koloba kosenga mwa ba exigence ke no guerre bango nde babandi yango e na guerre bango babandi yango po bakoka ko stopper guerre tala ba condition na bango ezabwe mboka monene eza sima na bango e mboka ngo ya monene eza sima na bango eza mboka nga na vandi États-Unis d'Amérique na ba Belge na Union européenne c'est-à-dire que Ngbanda était passé à l'école du président Mobutu Sese Seko Kukumbendo Wazabanga. De la même manière aussi, moi, je suis passé dans son école. Pandekonanga boye baete na mokili tozali na plusieurs sortes ya ba école. École oyo bato bakendaka kena école primaire, secondaire et université, maîtrise, doctorat. Ezali école au bateau, baza okenda koluka kozwa connaissance. Mais il y a aussi une autre école, au bazali koloba ete l'école de Dieu. C'est-à-dire moto, nzambe alingi amemayo na point moko songolo pakala. Ton amemayo na niveau moko boyebe te lobi okotambolisa mboka. Lobi okozala leader. Nzambe akokotisa yo na école na ye. École ya nzambe ezali différente na école ya bato ya mokili. Nzambe akolekisa na ba épreuve. Nzambe akolekisa na ba épreuve oyo akoforme motema na yo. Nzambe akolekisa na ba mikakatano. Nzambe akolekisa na moto po akoka koforme yo atala soki ya solo obelaki. Et Dieu m'a fait grâce que na leka na école na ye. Na leka ki na école na nzambe. Et puis na ye koleka lisusu na école ya Monsieur Honoré Ngbanda. Bande kunanga boyebi lelo yo boye. Bato mosusu komona azali kowelela ono diplôme koluka diplôme diplôme universitaire, diplôme ya doctorat, diplôme ya maîtrise. Eza nango mabete. Eza malamu. Mais ngai tango nakomaki na mboko ya États-Unis, nakomaki na New York City. Nazwaki chance ya kovanda na bana moko ya bamindelo baza na université. Mais tango bazali kosisa université awa na États-Unis. Tango bazali kosisa université, baza na diplôme ya monene, mais aza na expérience te. C'est-à-dire que diplôme eza eloko mosusu. Expérience pe ezali eloko mosusu. Et l'ingi koloba ete expérience ezali plus que le diplôme d'État. Parce que c'est lui qui a l'expérience. Chevronné, akoki na ye kosala, mosala. Mais moto oza na diplôme oyebe loko te. Oza na expérience te, okosala eloko nini. Yango moni bandeko nanga, na lekaki na ekole
ya Monsieur Honoré Ngbanda. Ngbanda azalaki moto oyo azalaki na sens ya pardon. Bandeko na nga boyebi na ba mobutiste nyonso eza na mobutiste moko kaka oyo asenga biso pardon. E mobutiste yango moko asenga biso pardon eza nani? Eza Monsieur Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba. Ngbanda azalaki un homme humble. Un homme humble. Ndenge Bible eza koloba biso ete celui qui s'abaissera sera élevé et celui qui s'élèvera sera abaissé. Ngbanda yebaki koma komikitisa. Ngbanda était un homme humble. Soki boyebaki yango te, mais moi je vous l'ai dit. Soki azalaki humble te akokai ko vanda na Londres te na sale asenga bino bolimbisi. Peuple congolais asenga bino bolimbisi na kombo ya mokonzi na ye Maréchal Mobutu Sese Seko Kukumbendu Wazabanga. Eloko wana ezali eloko moko très important. Moto oyo ayebi sens ya pardon. Ngbanda azalaki un patriote fidèle. Un patriote fidèle d'abord à son Dieu, sur le plan horizontal, sur le plan vertical. Ngbanda azalaki patriote na mboka na ye, patriote na Nzambe, et patriote fidèle même na mokonzi na ye Maréchal Mobutu. Ngbanda vandi sima Maréchal Mobutu, ba multipartisme ebimi, mboka ekomaki na yeke tango wana bana mosusu bobotamaki te, biso tozalaki trop jeune, ba 20 ans, 22 ans, et bandeko na ngai Ngbanda atikalaki serein pembeni ya Maréchal Mobutu. Jusqu'à ce que Maréchal Mobutu akufi, nde ayaki kotika mokonzi na ye. Signe ya fidélité, eza qualité. Signe ya fidélité, eza qualité. Eza ndenge toomona lelo boite. Ozaki na MNC, olongwe na MNC, okomi na PPRD, olongwe na PPRD, okomi na G7, olongwe na G7, okomi soki na G8, olongwe na G8, okomi moto asimbaka maleti ya Moïse Katumbi. Wana ezali moto ya ndenge wana za patriote te. Boyebi na on parler na nani. Et les politiciens congolais en général bazandenge wana. Lelo azali awa, lobi azakuna, lobi akomi kuna, lobi azaboy na boy. Monsieur Ngbanda était un homme fidèle. Fidèle à son maître d'abord, o ezaki Maréchal Mobutu. Et puis fidèle na mboka na ye. Il n'a pas trahi. Il n'a pas trahi son pays. Parce que azali koloba biso ete mboka oyo etangisinga. Mboka oyo etindinga na ba formation. Comment pourrais-je trahir ce pays? Ndenge ni nakoki ko trahir mboka nanga Congo. Nakoki jamais ko trahir mboka nanga Congo. Mais soki azalaki moto oyo akokaki ko trahir mboka na ye. Nde akokaki ko zala moto ya yambo. Moto ya liboso oyo ba Rwandais, ba Ougandais, ba prédateur. Nde bakokaki ko zoye ko salela ye. Bandeko na ngai, Ngbanda était un leader de tous les temps. Dans une chance, ndeko na nga, peuple congolais, ya kozala sima ya papa Honoré Ngbanda comme conseiller naï principal. Ozali ko sentir leadership. Azali moto ya ba sentimenté. Ngbanda zaki moto ya ba sentimenté. O nom de konanga, o boy na boy. Soki botali très bien na cabinet na ye na kati ya pareko biso tozalaki. Famille na ye moko azalaki wana te. Soki botali très bien na cabinet ya Ngbanda, Mungbandi moko azalaki pembeni na ye te. Ngbanda n'était pas un homme tribal. Ngbanda azalaki na tribalisme te katikati na ye. Lelo soko tali na cabinet ya Ngbanda okokuta nde bikolo mosusu oyo ezalaki pembeni ya Monsieur Honoré Ngbanda. Donc Ngbanda azalaki un leader oyo ayebaki ko former. Aujourd'hui, peuple congolais, peuple zaïrois,
bozali kolanda ngai nazali moto o nauti na ekole ya Ngbanda. Nauti na ekole ya Ngbanda. Ngbanda azali kotindika nga koloba de son vivant. Abi mais Delphin, pourquoi tu n'aimes pas sortir? Il faut bimaka koloba. Azali kotindanga. Azali kotindanga, mais nazali nanga kolinga te. Mais aujourd'hui il n'est plus là. Yango moni na zui relève. Yango moni na telemi. Po na koka kokoba mosala oyo molakisi nanga azali kosala. Po na koka kenda oboso. Mosala oyo ya kosikola mboka na biso. Po mboka na biso ekoka kokota na yiki te. Mboka na biso ekoka kozala ya solo mboka oyo ekoki kokangwama. Ngbanda azalaki leader oyo azalaki kopona te oza mwasi oza mobali. Ngbanda azali kotraite na basi. Ngbanda azali kotraite na mibali. Ngbanda azali kotraite na bakolaborateur na ye banso. Ngbanda azalaki moto ya tendance moko te. Ya parti pris te. Ngbanda azalaki bongo te. Mais Ngbanda azalaki kotala moto nini oyo akoki kotravailler na ye. Avec une méthode na ye beaucoup plus azalaki ko utiliser méthode de cloisonnement. Méthode de cloisonnement c'est quoi? Eza méthode oyo lelo makambo ya osala na Delphin, eza makambo ya na Delphin. Makambo ya osala na XY, eza makambo ya XY. Makambo ya osala na B, eza makambo ya na B. Eza problème ya moto musu te. Et donc, peuple congolais, Ngbanda azalaki moto oyo, oza ko sentir leadership, oza ko sentir expérience, oza ko sentir le patriotisme, oza ko sentir te moto oyo azali ko na ba parti prité, mais azali ko luka moto oyo aza ko travailler. Ngbanda voulait des bosseurs. Bato o bazali ko bosser, bato ba travailler dur, bato ba réfléchir. Pose à la pembeni na ye. Pose à la pembeni na Ngbanda, il faut à la moto oza ko réfléchir, oza na énergie. Papa oyo azaki na énergie moko na bandeko na ngai okoki ko comprendre te. Des fois nazaki même ko tuna ye ngai moko nzi. Ba kisi nino yo melaka wana e salaka o énergie makasi wana bo et tout ça. Aseki. Avec Delphin. Nazan la kisi te na melaka. C'est le Saint-Esprit qui me fortifie. Nazé kotuna ngai moko nzi yebisanga ba vitamine nini yo melaka. Parce que bon mon nga naza na États-Unis ya kolala ya sala mukaki abengi tellement que nazali komona ngo nsusu na butu il faut na lamuka omona na kangi téléphone so na kangi téléphone tango yé na kolamuka na fungoli abengi nga gangi ko kangaka isu téléphone te. Pourquoi kangaki téléphone? Est-ce que vous comprendre genre ya leadership otozaki nango alors que je ne savais pas. Je ne savais pas que papa yazali ko former nga. Je ne savais pas que papa oyazalaki ko lekisanga na école na yi po na koka lelo oyo kozala leader ndenge naza. J'ai plus de 7000 Congolais derrière moi. Et heureusement na yebisi bino ke bomo na bangote. Na sali système ya cloisonnement bato baza na bepareko za baza na France, baza na Londres, baza na États-Unis, baza na Canada. Et na vandi na otala na osimba dossier na olenga te naza ko diriger bato parce que na uti na école songolo et bato même ya cabinet nanga okomona dossier bo mokonzi dossier bo to sala ondenge na pesi bango idée elingi oloba o nakutana ki nango déjà pa ya Ngbanda ngonga boso mo to discuter na bato ya cabinet nanga ono mokonzi photo sala bo mokonzi photo sala bo na yesi bango te dossier wana to sala ngo bongo te bozela mo moke. Et tant que tu as moi moke likambo bimi kuna na olinga okota na bino ba détail te parce que eza ba makambo to oza ko étudier ensemble. Mais naza ko zwa toujours raison. Mais raison ngo bango ba kanisa peut-être que nazali extraordinaire. Non, c'est une expérience que j'ai acquérie auprès de Ngbanda. Parce que ndenge bango ba ya vers ngal lelo yo eza ndenge nga na bande okenda vers Ngbanda. Et ba réponse na opesa bango eza ba réponse au mokonzi nanga za ko sala. Ba analyse on aza ko sala lelo eza ndenge mokonzi nanga za ki ko sala na analyser. Je suis passé dans cette grande école de monsieur Honoré Ngbanda. Ngbanda était un homme d'un grand esprit,
un esprit supérieur. Oyo peut-être ba Congolais boye ba quitter. Mais ce Honoré Ngbanda azalaki na carnet d'adresse moko très large dans le monde entier. Azaki na carnet d'adresse na Israël, na carnet d'adresse na États-Unis, n'en parlons pas, na ba service. Azaki na carnet d'adresse na mboka. Azaki na carnet d'adresse partout. Ngbanda azalaki na yango. Omo na osolana mundele moko babi oui na yebi mokonzi na yo. C'est-à-dire que Ngbanda azaki na carnet d'adresse. Monsieur Honoré Ngbanda azalaki un analyste politique. Mokonzi na ngai o lelo naza ko commémorer mokona lelo akufaki. Ngbanda était un analyste politique. Ngbanda soka vandi asalela yo analyse. Oyo ya géostratégique, géopolitique ya mboka. Ndenge ba situation na on regrette ndenge ba situation lelo ya Ukraine ezali na Russie. Ndenge ba situation lelo yo ya Ukraine na Russie. Yo peuple congolais oza ko tirer nini, ba leçon nini. Sur le plan géostratégique, sur le plan géopolitique et à monde. Parce que maintenant, mes frères bien-aimés, géopolitique et à monde des alliés qu'on changer à chaque seconde, à chaque minute. Si quand on a tendance, il y a deux blocs, comme les alliés qui na guerre froide, les États-Unis et l'URSS. Mais aujourd'hui, ils ont les sous. C'est quoi les ongi, ils ont un avantage à banane en Afrique. Si on a deux blocs ezongi, Russie azali komata na puissance moko élevée. États-Unis azali komata na ndenge na OTAN. Union européenne. Pour na biso ba Congolais, avantage na biso ezawapi. Bomi pesa ba réponse. Na ningo yo sa ba analyse ngo pour na binote, ba politicien congolais moso ba ozwango. Donc c'est pour vous dire que géopolitique ya monde ezali ko changer. Géostratégique ya monde lelo yo ezali ko changer ezali su ndenge moko te mais pose en ami so akomona ngo pose en ami so ako comprendre ko nga na comprendre nga eza osala nga eloko te na omona ngo dazalaki na moni kutu moto moko mondele moko otuna nga bi ndenge ne omona makambo ya Ukraine na Russie nga na tuni moto nga ndenge ne omona makambo ya Congo na Rwanda. Oh non, mais nini nga ebisi bon, so opesi nga réponse te, naza eloko opesi te. Mondele, ezaki na église tobimi boye, ya tuninga makambo ya Ukraine na Russie. Nga nazongiseli moto na ndenge ne omona makambo ya mboka na nga Congo na Rwanda. Bandeko na nga comprendre. Parce que na yebi place ya lingaki akoma. Omonika alobe oh no, by the way, tika na yo. Et puis to kabwani. Ndeko na nga Ngbanda, o union sezali ekole ya Ngbanda. Ngbanda azalaki un analyste politique. Et azali koyebisanga wi Delphin, tu ne peux pas faire la politique sans les renseignements. Ngbanda azalaki gourou, il y a renseignement. Gourou, il y a renseignement. Ngbanda azalaki officier de renseignement badekonanga. Et pas comme les autres, hein? Pas comme les autres. Na koki opesa bino exemple moko ti lelo bolimbisangai bato ya Laurent Désiré Kabila ba fanatique na bolimsanga boyebi ndeko nanga moto lokwa Laurent Désiré Kabila soki babomaki na ba Rwandais na bato batindaki eza parce que azalaki officier à renseignement te ba information eza ko komela ye aza ko négliger aza ko mela masanga aza ko négliger aza ko mela masanga bande ko nanga boye bete nazaki pembeni ya Ngbanda yango bomoni to sala mosala depuis mokonzi akenda ti lelo to continuer toza ko koba ko sala mosala ya renseignement. Pourquoi? Parce que nous sommes passés dans son école. Ngbanda cherchait l'information. Ngbanda za ko lukande information Delphin ta l'information bo luka sala boye. C'est-à-dire l'information ba luka kayango. Mais comment un président de la République a eu information avant de yango mais on va de liwate
et puis moto ayeti na bureau na abeti yo masasi pour abomi yo, mais ozwaki information déjà que moto tel balingi ba boma yo balingi ba sala, mais okufi okwa taba. Okufi bo taba lokwa biso lobaka lingala. Et alors Ngbanda était maître de renseignement, maître ya information. Azako luka information. Azako luka information. Et moi, je vous dis, Makambo, Nazao Lobango, Nayebi, parce que Ngai Nazaki ko travailler conseiller principal Naye en matière et à nouvelle technologie de l'information. En matière, il y a informatique. Vous allez comprendre. Ils ont les réseaux sociaux, ils ont la nini, tout ça. Au monde a bengi nanga Delphin, l'autre vous andegeni Delphin, talada no Delphin. C'est-à-dire au monde leader Azako l'information. Et tant que vous avez une information, c'est alors que abandi kosa la analyse. Et na analyse au yazui, nde abandi kozo ba décision. Parce que tu ne peux pas être un homme politique sans les renseignements. Sans les renseignements. Hein, bande konanga. Lelo eza mokolo munene d'un grand homme. O ba Congolais ba yeba kité. Et ce grand homme abimisi mboka na biso Congo, alobaki ete bazali mboka na biso ezali occupé. Bo ba wangana kateti lelo bondimi ke mboka eza occupé. Alobaki ete mboka na biso ba luka ba balkaniser yango na Rwanda. Ti lelo bomondi ba manœuvre Rwanda osala na est partout na kati ya mboka na biso. Alobaki na biso ete Chilombo aye ko accompli 3 missions. Nakanisi lelo yo bobomone se kokisami. Mission o Chilombo ayaki kokisa. Mokonzi nanga si a prédire ango. Et mokomuso aye bisabina lobi mokanisa te ki azana science ya divination. Non. Eza science ya divination te. C'est seulement les analyses. Intelligence analysis. Intelligence analysis. Donc les analyses oyo yazaki kosala. C'est ça bato basimbi monde bangoana. Alors, ndeko nangai makambo oyo Ngbanda komeli biso na ba livre na ye. Ngbanda komeli biso makambo ebele na ba livre na okomona komi ba livre lokwa ainsi sonne les glas. Crime organisé en Afrique centrale. Le stratégie du chaos et du mensonge au bakoma nan ndeko Patrick Mbeko. Ba livre oyo et tant d'autres binomoko beaucoup ko sala ba recherche o ba livre oyo eye ko lakisa qui sont les prédateurs, qui sont les multinationales et ndengeni ni président Mobutu ba kende ko bwa kaye ndengeni no moni lelo ba occidentaux soki ba lingi yo président africain te ba lingi yo président songolo te ba bandi sikoyo désinformation na bango ya guerre. Est-ce que beaucoup de gens comprennent ça? Bayeli biso na tango Mobutu lititi mboka baboma ba étudier belé alors que étudier moko kaka nde akufa lititi mboka kuto ezaka na ngote nyonso anezani pona komema président Mobutu kokwisa ye. De la même manière aujourd'hui bomo na makambo eze belé biso to ingi olobate bo bazala miso ba monango guerre eza koleka entre Ukraine na Russie bolanda ba information bolanda ba journaux bolanda ba information ndenge na ba chaîne baza koloba ngana vandika na omi tuna na ngambo na biso mkabe oh bongo makambo abo soki bazai koloba ngo pona Congo pe on viole nos mamans, on viole des jeunes filles, on viole batona est plus de 12 millions de Congolais babomi média mon côté international aza koloba. Et aujourd'hui problème il y a Ukraine oza komona combien partout ngana oloba kaka nzambe asunga nakutana na media moko américain te aya kotuna ngai ndenge ne situation ya Ukraine bokoyoka réponse na ngana opesa bango et kozala réponse moko penza poignant bokoyoka réponse parce que la situation qui passe dans mon pays ezali situation eza plus que na Ukraine pendant 25 ans. Alors ndeko nanga Ngbanda azalaki un homme d'un grand esprit. Ngbanda azalaki chrétien. Moto oyo alingaki Bible. Moto oyo alingaki losambo. Moto oyo alingaki bato. Donc, Ngbanda azalaki
un père de famille. Un père de famille, c'est quoi? C'est-à-dire que Mbanda zalaki osali erreur, oyo sengi pardon, netinga oyo, nasala ba erreur rebelle. So na sengi pardon, au monde a kati na téléphone akei, après quelques jours à Zongelinga. Abino Delphin, je te pardonne, comme tu as demandé pardon, continuons. Ça, c'est Mbanda, un cœur d'un père, un cœur d'un père de famille. Azaki na motema ya ko pardonner. Motema o ya ko supporter ba faiblesse ya moto mosusu. Azalaki nango. Et Mbanda azalaki ko mélanger makambo ya résistance ya politique na famille na été. Mbanda azalaki un homme marié, père des enfants, responsable. Azalaki responsable était. C'est pour cela naza oloba ete monsieur Honoré Mbanda azalaki un père de famille. Qualité mosusu nazali komona na monsieur Honoré Mbanda, mon maître, le président national, que son âme repose en paix, Mbanda avait qualité d'écoute. Qualité d'écoute moko ya likolo. Okomona ngonga mosusu, tozane na téléphone. Na bandi koloba, na bandi koloba, na bandi koloba. 20 minutes avant dîner, yenga mokonzi wana. Ah oui, Delphin Azaliao. C'est-à-dire que azako yoka yo. Qualité d'écoute, mokonzi aza moto oyo ayokaka. Et puis azalaki na qualité ya koyoka ba conseil. Ya ba collaborateur na ye. Ya ba conseiller na ye. Azalaki vraiment na qualité parce que mokonzi, soko za na qualité d'écoute te. Comment tu peux diriger les autres? Mokonzi aza moto azaki dictateur te. Mbanda azaki dictateur te. Et yango moni biso ba tozalaki ko travailler na transparence nyonso. Et loko yo lingite oyebisi e que non eloko eza boye. Et loko yo réfléchir au sali ba analyse na moto na yo obandi ko yebisa ye yango. Soko za na raison pe yebisi oui Delphin et loko lobi wana za na raison. C'est-à-dire que le président national M. Honoré Mbanda azaki dictateur te. To travailler dans le la grand frère, le la yaya, le la patron nabiso avec beaucoup d'humilité. Et le contraire, ce que ça les loko bien te ayebisi non prochainement ko ça la boete, ça la boye. Oh Lord Jesus. Naza ko regretter que tozui moto aboete na tête ya mboka. Na regretta kango mingi. Que tozui moto ya boete na tête ya mboka o ya yebaki mingi. Mais un problème était parce qu'il nous a formés. Et nous sommes là pour faire son travail. Pour continuer le travail oye a pesaki biso, oye a lakisaki biso. Boye bien te monsieur Honoré Mbanda liboso akufa. Avant disaki biso. Avant disaki biso bana ya pareko. Na ba groupe. Et nazali même un enregistrement yango. Abandi ko expliquer biso 5 missions pour la République démocratique du Congo. Volonté en Zambie. Volonté en Zambie zanini pour na Congo. Iye moto azwaki vision angote. Basali na Nzambe nde bazwaki na libanda ya mboka. O Nzambe a révélé ki bango. Avant que le maréchal Mobutu akoka kolongwa. Nzambe atindi basali na ye. Baye koyebisa. Papa Honoré Mbanda. Suite, yandenge maréchal Mobutu akolongwa na pouvoir. Yandenge papa Honoré bakozala na exil. Yandenge mboka na biso kokota ndenge koti lelo na likama. E na ndenge oyo boye ye akotravailler na ndenge pe tokendo sikola mboka na biso. Yango bomoni biso tozwaka audace, courage. Ya koyebisa bino ete mboka wana toza okangola yango kala mingi te. Po tozali na oyo babengaka fait de route. Tozali na oyo balobaka manaka na lingala. Manaka ya ndenge ni tosikola mboka. Parce que ayebisi biso ete Delphin ngai nasali 4 étapes.
Et na 4 étapes on a sali. Eleki exactement ndenge nzambe alobaki. Totuni e mokonzi bongo 5e étape. Abi 5e étape eza makambo ya nzambe. 5e étape eza makambo ya nzambe. Et toye komona mokonzi na ngai lelo oyo le 21 mars 2021 atiki ngai na yo. Akei heureusement formaki biso. Akei heureusement atiki biso maboko pamba te. Tozalaki pembeni na pamba te. Tozalaki pembeni na parce que nzambe alingaki ete tokoka kovanda pembeni na ye. Tokoka kovanda pembeni na ye et puis tokoka kosala quelque chose. Oyo soki azate biso to continuer mosala oye azalaki kosala. Mais Honoré Ngbanda azali moto alingaki bomoko, l'unité nationale. Combien de fois peuple congolais, politiciens congolais, M. Honoré Ngbanda a sali appel Nabino, il y a unité nationale. Porto kokokendo sikolamboka. Plusieurs fois. Boyebi ango ba vidéo ezali. Mwebo wanga nezate. Parce que liboso ezaki kolobama na français les paroles volent, mais les écrits restent. Mais les lois ezala ba parole, ezala ba écrit. Nyon soto ezala kotikala. Et là comment va voler isoute. Soko koti na YouTube omoni ba parole Ngbanda zaki koloba na bino, azaki ko benga bino, nyonso ezawana. C'est-à-dire que M. Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba azalaki un homme oyo alingaki unité nationale ya mboka. Bomoko ya mboka. Bomoko ya peuple congolais. Azalaki na makambo ya oyo azaboete. Azalaki tribaliste te. M. Honoré Ngbanda azalaki ko travailler na Bangala. M. Honoré Ngbanda azalaki ko travailler na Baluba. M. Honoré Ngbanda azalaki ko travailler na Bakongo. M. Honoré Ngbanda azalaki ko travailler na Baswahili. Na bato banso ya République. Tout autour na ye. Mais moto ya tribi na yata moko te. Bolimbisa ngai. Moto ya tribi na ye ata moko te na cabinet na ye. Lelo nakamo ke boza surpris hein. Est-ce que Chilombo akoki okoka eloko andenge wana? Chilombo atondisi Baluba na cabinet na ye meke. Bato ya village na ye, ba cousin, ba cousine, ba neve, ba nièce, ba kokorokoko, ba nani, basi ya mwasi ya liboso, mwasi ya mibale, ya misato, ya mine. C'est-à-dire que, wane ze sous république ite. Wane komi na yango kaka sangisa. E komi na yango sangisa, eloko pamba. Mais soko tali modèle biso tozalaki na M. Honoré Ngbanda na apareko. Et c'est tout le monde. Toutes les tribus confondues. Pembeni na ye. Eza makambo te oyo aza Mokongo, oyo aza Moswahili, mwana tangela bino ezate boyebi ba cadre ya pareko. Mongbandi moko te azaki pembeni na ye. Mongbandi moko te na cabinet na ye. Mongbandi moko te. Ndeko nanga, donc boza ko comprendre ete mboka poto tongango eza na bomoko mboka Congo ebongi na biso te tozala ba tribaliste. Ebongi na biso te tozala ba tribaliste. Soki toza ko dénoncer makambo ya Félix parce que Félix akaboli mboka na biso. Soki toza ko dénoncer makambo ya Tilombo eza parce que Tilombo azali moto oyo a détruire mboka na biso na tribalisme. Azako kenda quelque part ono azako beta bandeko na ngai. Président de la République oko lobaki ba beta bandeko na ye. Mokolo nini biso toyoka président Mobutu aloba makambo aboy. Président Mobutu atikeli biso soldat tatabo moko. Ekolobo moko. Bokonzi bo moko. C'est-à-dire que biso banso tata moko, mama moko, bokonzi moko, ekolo moko. C'est le soldat que le président Mobutu nous a laissé. Eza soldat oyo président Mobutu atikeli yonangai congolais zaïrois totikala nango tokangama nango libela na libela po tokoka ko comprendre ete l'unité nationale yango nde kosala force na biso
ndenge balobaka ete l'union fait la force. Mais soki tozali koluka o ndeko aza komata oyo aza kobenda moninga ndeko aza kokenda oza kobenda lelo na okama na bareseau sociaux ntango nabimaka te bato baza kokritike nga te bato baza kofinga ngai te mais lelo depuis papa Honoré akufa nabima na leka tala bato nabo bayebi nga te baofinga ngai tala bato baza kobwakela nga bambwakela mais ce sont des Congolais. Eza ba étranger te, ce sont des Congolais. Nasali bino nini. Ba mosu kuto moni ba ofinga ba yebi meme yote. Ba yebi ni bandeko na yo, ni famille na yo, ni maman na yo, ba yebi o meme te. Vous vous rendez compte comment les Congolais sont? Au lieu ya quoi apprécier, et c'est là je n'en disconviens pas, il y a aussi beaucoup de gens qui m'apprécient. Beaucoup de gens baza ko apprécier mon sala naza ko sala. Et naza omona ba commenter na bino et na ba commenter na bino na omona bato mosu ba créer ba compte et puis baza ofinga nga boyebi moto bino bo ofinga te boyoki boyebi moto bino bo ofinga te naza na maîtrise na cybersécurité nazali ingénieur informaticien bo mona ba livre nyonso to eza na semananga alors oko créer compte okanisi na yebi ote na yebi na ngayo mais na olanda ote parce que oza ko peser te na yebi na ngai yo ngonso oza mwasi o créer compte ozwi kombo ya moluba otie alors oza moluba te na yebi na nga mais bato ya esprit moke moye tolanda bino eza te biso oza bampongo yango omona tie mpongo na aigle na nga likolo toza omona bino bato ya esprit mike penza moninga aza komata moninga opasola nzela na ye yo oza kolandaka ye na nsima bamosusu bapredi ngai ntango papa Honoré akibabi akosala ata 3 mois te na eloko na ya bepare koza wana akosala ata 3 mois te akosala ata 6 mois te bozela pete boyebi zaki te bozela nakoperse na ona perse te nakoperse tina okoma na suka soki boyebaki ngai très bien nde bokokai koloba te makambo bozalaki koloba lelo nakanisi ebele balangage na bino ese changer po bokomi ko découvrir nga du jour au jour mais molakisi na nga Honoré Mbanda un homme intelligent un homme que les prêtres ont formé ayebaki ngai de tel point que tokomaki ko traiter na ba dossier mosusu moto moko ayebi te moto soka ami se prétendre au dossier wana na yebi mais son atangeli au dossier boyo oyebaki yango bolimisa ngai soko oyebaki dossier wana yebisa ngai Mbanda ne peut pas te donner un dossier na modèle ba dossier monsieur eza sensible soka yebi yote oyoki ndeko nanga yango bomoni toza bato touti na bisiko ba initiaki biso avant mais to ya na pareko yango na yebisi bino ke toleki meme na école ya Nzambe toyebaki kozala liboso ya bato toyebaki koloba liboso ya bato tozwi bakuru meme ngai nazwa kuru kuna na lisanga nayebisaka bino kuna na nini na louange église de la louange c'est une grande école toza na formation ana tome 1 tome 2 tome 3 tome 4 tome 5 évangélisation cours ya leadership c'est-à-dire biloko nazaki yango nazaki na moins de 30 ans bomoi ndeko na nga bokamwa te ntango na moni bato mosusu nga na bimi obino aza mwana moke mingi mwana moke boyebi esika nino nga na uta e nazala mwana moke nazala pembeni ya Ngbanda Ngbanda abenganga jamais mwana moke ndeko na nga peuple congolais peuple résistant aujourd'hui c'est un grand jour il y a un grand leader oyo azongisaki molimo na epa Nzambe yango moni na bimi na mokolo ya lelo na bina otika mokolo bwete il faut na rendre kumu nanga mokonzi nanga hommage pona makambo oyo ya sali pona makambo kitoko oyo ya sali bandeko nanga boye ba ete Ngbanda azalaki philosophe ndeko nanga boye ete Papa Honoré Ngbanda aza koloba akoma ngoma na ba livre na bato botanga ba livre na ye aloba te la philosophie
ezali science et questionnement. La philosophie, c'est une science de questionnement. C'est-à-dire que ozali l'idée situation comme liboso na yo banda komi tuna mituna yango bomonaka ba introduction nanga soki nalingi na banda ko développer sujet moko naza ko tuna mituna pourquoi ça comment quand naza komi eza science et questionnement la philosophie. Mbanda était un grand philosophe. Yango bomoni to komi koloba okwa ba philosophe parce que tozalaki pembeni il y a un grand philosophe. Et à côté si biso na école ya ba questionnement. Pourquoi ça? Pourquoi tu as fait ça? Comment? Quand? Alors, ezali ko aider biso ko vanda na ye ko kola ainsi de suite. Ko lakisa bino ete moto o naza ko rendre hommage lelo. Il était un grand philosophe, un homme intelligent, un homme avec une grande expérience, bagage intellectuel et amonene. Ba catholique ba moupe ba ebi ko former bato. Ba moupe ba ebi ko former bato. Quel que soit la critique, bon, critiquer l'Église catholique. Mais je vous dis sans blague, l'Église catholique a formé les gens. À l'occurrence, c'est à Motolokwa, M. Honoré Mbanda. Il a été formé depuis Azamoke par le prêtre. Alors, Bomoneza Bato va sauver Mboka. Ce qui va former qui est na basangote. Yonanga et l'élonde tozawapi. Ce qui va former qui est dans l'église catholique était yonanga lelo wende to comprenaki que mboka na biso eza occupé. Ante konanga bo ça l'attention ko critiquer pour na critiquer te. Boye ba très bien naza nanga au côté l'église catholique te mais na ola ki sakaka bato bo comprendre que mbanda oyo azalaki auti na église catholique formé par les prêtres école primaire naïe école secondaire naïe. Et M. Honoré Mbanda, azalaki un homme ayebaki kokoma. Ah, Seigneur. Boyoka. Mbanda komela yoka kamukanda. Mbanda ayebaki kokoma. Bomo na biloko ezali kobima Lady Patriote, na pareko, na nini. C'est lui-même qui écrivait. Est-ce que bomo ne bimaka lisusu? Donc, Mbanda akufa akenda na biloko na ye okoma. C'est un homme qui savait comment écrire, comment analyser. Biloko bomo na wana na Lady Patriote. C'est lui-même qui écrivait. Et c'était moto lobaka ka yebaki kokoma. Ayebaki ko sala analyse. Botanga ba livre ya Mbanda. Naza ba livre ya Papa Honoré Belea Waboye. Naza na mosusu yangwana crime organisé en Afrique centrale. Vous avez comment? Crime organisé en Afrique centrale. Et Nazali na mosusu Waboye, ezali ainsi sonne le glas. Ainsi sonne le glas. Nazali na livre na mosusu na yebite soki ezali wapi. Voilà. Dans un livre ne mosusu oyo bakoma yena Patrick Mbeko. Bande konanga boza omona livre oyo stratégie du chaos et du mensonge. Bozo ba livre botanga. Botanga vous allez voir qui est Mbanda. Bozo ba écrit na ye botanga, botanga bo comprendre qui est Mbanda. Akoma kandenge nini. Et tango za kotanga ngo oza omona penzete. Oui, moto yo, moto ezalaki, bongo ezalaki. Eza ba biloko wana te, oh non, béton. Moto eza moto ya ba fufu. Eza moto ya ba fufu te. Donc, bande konanga, Mbanda azalaki un homme intelligent, un homme capable de diriger, un homme azaki complexé te même devant Mindele. Azaki moto lelo soka pesi argumentation na ye obi ke oui. Oyo ezali moto ya mayele. Ndeko na ngai boyeba très bien te émission ya suka Papa Honoré Mbanda salaki ezaki le 8 mars. Une émission sur les réseaux mafieux
des Rwandais et na ba Zambien tout ça. Et boye bi émission oyo elukela ki papa honoré makambo mingi. Aloba ki yango même abi quel que soit oyo ko écouter ngai écouter ngai. Wana za émission na ya suka. Émission na ya suka yango wana oya salaki le 8 mars. Le 8 mars 2021 ezaki émission à papa honoré ya suka. Bande konanga boye ba ete Nzambe alobaka eloko moko boye. Mokolo mosusu bayuda bazaki kokanga bapostolo. Bakangi bapostolo batie bango na boloko, bakangi bapostolo babeti bango fimbo, babimi, baboni bango babimi baza koteya. Docteur moko ya monene ya loi kombo na ye Gamaliel abengi bango eboya. Abengi basadiseye, abengi bakondi nyonso tu akoti na bango na biro abitala. Boyebi bato oyo bino boza kokanga baza kobima baza kokanga baza kobima. Intel azalaki awa na mouvement na ye ekufaki nango. Mais lelo oyo boye bokangi bato plusieurs fois baza kobima. Mais soki bato batindi bango na Nzambe, vous risquerez de combattre contre Dieu. Bo déranger sous bato te. Parce que science o bango baza na yango, soki wuti na Nzambe, boko risquer ko combattre Nzambe. C'est le docteur Gamaliel qui avait dit ça. Na bayuda. Parce que ndeko nanga boye bete mosalo naza ko sala. Lelo. Na préparaki ko sala ngote. Depuis na bima bato ebele bo bundisanga. Eza na butu, eza na mui. Si le travail que je fais pour na mboka nanga Congo e utaki na Nzambe. Yeba ngo place oza o bundisa Nzambe. Soki mosala nga na osala na sali yango na volonté na nga te utaki epa Yeshua Amashia. Oza ko bundisa Nzambe. Keba okokuta na Nzambe. Na yebi bo bundisanga butu na moi. Na oloba opamba te na otanga kombo ya bato te. Soki boza na miso ya komona nde bosi bomoninga. Soki boza na mato ya koyoka nde bosi boyoki. Mais na yebi ete bokotika la koyoka te. Bokotika la pe komona te. C'est pour cela que Jésus-Christ a zaki koloba en parabole. Et en parabole pourquoi? Parce que ba oyo bazali prédestiné ya koyoka makambo ya kitoko te ba yoka ngote. Parce que ba oyo bazali prédestiné na kobunga ba bunga libela ba yoka makambo ya bien Yeshua azalaki koloba te. Mais bon, bazali prédestiné à comprendre pourquoi je suis là, pourquoi je parle ainsi, pourquoi na télémé après lui à papa honoré. Est-ce que c'est Dieu qui m'a envoyé? Soko zana mato ya koyoka, soko sambela Nzambe tuna ye. Oli ya ko combattre ngai sans raison. Oli ya ko yina ngai sans raison. Oko risquer ko combattre Nzambe. Ma soeur, mon frère, to rekoma na Congo. Soki tozali mosalo Nzambe atindaki biso tosala yango tokokoma na Congo. Quel que soit makambo yo koloba, quel que soit ba complot bokosala, quel que soit nyonso bobongisa tokokoma na Congo. Parce que eza mosala na biso te, eza mosala ya Nzambe. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola ba Congolais, Nzambe apambola ba résistant banso ba oyo balandinga na émission oyo mokolo mwa lelo ezalaki mokolo nazali ko rendre hommage na papa Honoré Mbanda Nzamboko Atumba oyo azalaki un grand esprit, un esprit supérieur oyo lelo boye bango très bien pour votre information. Papa Honoré azana mboka, son esprit est au pays, eza kobunda. Ayebisi ngabi Delphin naza déjà na mboka. Naza liboso na mboka naza okende obunda. Et naza kozela yoya. L'esprit de papa Honoré eza déjà na mboka kobunda.
na liwa na yo depuis akufi asi apparaître plusieurs fois na biso. Il n'est pas mort. Il n'est pas mort, il est vivant. Monsieur Honoré Nganda Nzaboko Atumba. Asi ami bimiseli nangai plusieurs fois. Il n'est pas mort, il est au pays. Mosalo yazaki ko sala ngo tango azalaki physiquement. Maintenant azali ko sala ngo na molimo. Il est vivant. Ayebisinga Delphin, je te précède. Et toi tu arrives. Mosala oyo toko sala yango. 5e étape oyo ya lobaki te tikali 5e étape. 5e étape yango ezako ya. Toko kangola mboka. Olinga te ba Rwanda ba okenda. Olinga te toko sikola mboka wana. Olinga te ba Congolais ba kokoma ba maître na mboka na bango ingeta.